Tosimbanaka ma na Fabregas. Bon, permettre nga na bengi kombo Fabregas parce que c'est un nom commun. Tosimbanaka ma na Fabregas. Bon, permettre nga na bengi kombo Fabregas parce que c'est un nom commun. Mosika touta bapasi tomona soki ezalaki bilanga mbele tolesi kongo mabima na nambra Brazzaville yaya ongo lelo tokabona ta bafani bakosepela te yaya Lukela ngai esika ata na mikonga. O comprendre bina file oyo aza bongo eza ngolu na Nzambe na kati na ye. O comprendre Nzambe oyo asalaka pa na ye yango pa asalaka pa moto mosusu. Moto mosusu moto moto na moto aza na ba point fort na ye. Tango mosusu akoye akoya tango mosusu point fort na kolakelaka bato mabe. Melodie abeta mpe na orchestre nayambaki ye alobi ke epai Ibrator ata 100 francs alia te na mosala asala na orchestre ata 100 francs ya orchestre alia te. Bon, na sens wana akoza mpe na raison hein. Maison mère toleki donc oh. Nde balobaka ndumba na molimo na baeglise aleki leki donc ndenge mpe naleki leki ndumba na musique eh, mais eza lokola zemiti nandimaki te ke nakobota mpa mama ya biso to mpa papa ya biso ezalaki makambo mabongisa nzambe donc ndenge naye kobotama mpa Ibrator Mpiana. Habitants de Dallas, Texas et partout aux États-Unis, saviez-vous que la saison des taxes est proche? Voici pour vous Oasis Group TX. Une équipe professionnelle en matière de taxes refund, que ce soit personnel ou business. Alors, n'hésitez pas de nous contacter sur les numéros suivants. Oasis Group, le professionnalisme et l'honnêteté, c'est notre culture. Oasis Group, professionnalisme et l'honnêteté, c'est notre culture. Fidèles amis internautes, bonjour, bienvenue encore une fois sur Congo Source Télévision. C'est l'émission Étoile des Stars qui commence. Elle reçoit pour vous l'artiste Dorta Moto Yakala du groupe Contre Maître de Ibrator Mpiana. Il est là avec moi. On va décortiquer sur l'album C'est pas succès et pourquoi pas aussi mal sur l'actualité. Et puis artiste azalaki bongo libanda ya mboka Ibrator Mpiana que je salue en passant. Azalaki bongo na États-Unis na ba tournée osala ba clip ba showcase déjà azongaki na mboka na ye. Donc depuis le 21 aza na Kinshasa. Donc avec Dorta tokobeta ba pembe tokovandela pe masolo ya mouvement et puis c'est pas succès volume 2 ezoya kala te. Avant de commencer avec mon invité, je dis un grand merci à notre DG Gérance Mboni et pourquoi pas dire aussi un grand merci à notre cordon Hervé Kabamba et merci à mon réalisateur Yule Yatar Kabir qui réalise cette émission. Un grand merci pour les bons boulots Yule Yatar Kabir et merci à tous mes partenaires privés. Là, je pense directement à Boss Manuel Pito depuis France et Bambote Belena Merveille Mayangi Motema ya Cedel Kenge balobi Cedel Kenge la femme de quelqu'un donc Bambote Belé na Botutalamu mokonzi ya Londres et pourquoi pas dire un grand merci na Vanny Dombia mon pote mon ami d'enfance depuis Angleterre. Naza na Dorota topesa makambo donc artiste bonjour. Bonjour papa. Bonne santé ça. En tout cas papa cool plus kimi eza na ngola nzambe po dada pema déjà boye ça dit que c'est que tout est bien quoi. Voilà, tout est bien. Boni basango mouvement contre maître, boni basango Biatique Kodro Ibrator Mpiana. Ah oui. Et par là on a profité déjà occasion ya ya opesa bon retour na ye na bengaki grand frère po alingaka bengi ma mingi mi président te. Avec le temps on attend tout nanga pourquoi lobi bo c'est un grand frère oyo azalaki na libanda mboka avec trajet ya molayi Nzambe abateli kokende mpe na kozonga ndenge azongi boye esali biso bien na ba bon retour na ye donc c'est à dire que kozonga na ye nde makambo ebandi mpona musique congolaise orchestre ya leader eh, l'orchestre le ndenge aye boye nde makambo esali nini ezongi et puis toki na ba période ba festivité toki ndenge palais et puis topute mwa repaxe tobosaka trop donc esali mwa bien repos wana mpe donc yo oyebi donc awa ndenge azongi esali makambo ezongi. Voilà makambo ezongi nayebi ke déjà mercredi oyo rendez-vous à ne pas manquer comme d'habitude sur cabine ya Wangata na Wuleri wana chez maman Veronica de na Vermala epai wapi musique ya kitoko ebetaka chez Ibrator Mpiana. Artiste na presente yo bien sûr mais na olinga comme ba liboso eza oleka awa o se presenter nayambi nani? En tout cas bandeko na biso ya kati ya mboka pe ya libanda ya mboka ba meilleurs vœux po eza première fois émission na kati ya chaîne. Ba meilleurs vœux na bino place bozwami et surtout mingi mingi na ba chrétiens. Shalom place bozali quoi. Donc nga kombo na nga Docteur Moto Akala. Tant la bi Docteur Moto Akala, tu ah, Docteur Moto Akala so ndeni. Wana sobriquet. Donc kombo na nga c'est Nimi Kianga. Donc non Nimi prénom Kianga poste nom. Et donc poste nom c'est Kianga, prénom c'est Flavien. Donc la musique nde babenga nga Docteur Moto Akala po tozalaka liboso na ba docteur Nico. Le docteur envoie Isaïa. Donc yeyo. Donc chanteur Ibrator Mpiana. Donc ya mokolo leki bango doya tongo. Voilà Flavien, balobi Docteur Moto Akala. J'espère que vous comprenez à se présenter. Alors artiste parcours na yo. Toyebi ke obanda pa Ibrator Mpiana kaka te. Po mututu azalaka pe na parcours pe chemin na nayebi te avant groupe contre maître Docteur banda musique wapi. Bon, en tout cas dès le départ déjà, avant nazwa connaissance na ngai ya kibomoto ayebaki non oyo eza mabe to malamu, nalekaka na l'église catholique et je fis donc moyembi na kati ya chorale moko songono mpaka na kati église ya catholique oyo ezalaki Saint-Étienne depuis Mwanda. Mais avant cela déjà vent ya musique déjà ezalaka na ndenge déjà ya palais quoi, po papa na nga azalaka ma fan na Madilo et puis mère azalaka déjà fan ya Quartier Latin. Donc musique bano beta trop na ndenge paye déjà na ndenge paye da moi secousse ezalaki. Bon, ata papa alingaka Wera to alingaka JB to alingaka Ferre to alingaka Fally, akolinga te mwana ni mama bana koyembela bango mo akolinga non ke abana ata na église esala moi plaisir. Donc c'est ça. Et après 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 tetuka tetuka mwana soda. Donc tant na bida mwana soda na profiter mama occasion opesa papa na biso Christian Tshiwewe oyo azali chef d'état-major général ya force armée congolaise quoi. Napesi déjà mbote esika azali. Et puis et puis et puis bosomi na bana kobeta parcours artistique eza moi en tout cas nini pile pile la caméra esila na ba une église et après shit na ye. Donc lelo bona chanteur, bon, pour citer que deux ou trois, nalaki pas Robino Mundibu, naleki pas Christian Cécile, ex-chef d'orchestre ya Ferré, et puis naleka pas Ferré. Ah bon? Ah oui, naleki pe pas Papa Chérubin Adama. Ya solo wana. Donc maison mère toleki donc oh nde balobaka ndumba na molimo na baeglise aleki leki, donc ndenge mpe naleki leki ndumba na musique. Eh, mais eza lokwa zemiti nandimaki te ke na kobota mpa mama ya biso to mpa papa ya biso, ezalaki makambo mabongisa Nzambe. Donc ndenge naye kobotama mpa Ibrator Mpiana, mokili ekomi koreconnaître nga petit à petit. Mpo naloba c'est là mpo mokili bayebi nga te quand même, mais na mwa ndambo bayebi nga ta mosusu à travers na ye. Ah oui. Oui, eza bongo artiste. Sikoyo baorchestre otangi ntango oleka bagroupe ya minene mpe esimba Afrique na succès, nayebi te obima te mpo ya nini? Bapesaki yo chance te to ozalaki patient te to ndenge? Bon, déjà surtout nga dès le départ déjà nabetaka musique moko boye force personnelle, or que musique yango toyaki kotimbela yango kala, faut kozala nano na commune na bino eyetya bino po etindiki bino, soit toyaki na mwa relation moko ya vie na po sere na bino moko babetaka na motu moko kingandi na kokumba biso. Tozwaki quand même chance wana te, tozwaki forme personnelle ya yo moko boye. Bon, et puis père dana ndenge apale déjà moi beaucoup trop ocomprend bamona soki osala musique amonaka. Et puis eza na baleader mosusu na kati ya mboka boye bakasa bacarrière ya ba ya baétoile. Lelo boye bakota baétoile me bakasa yango mpo ani ataka e yo soki obandi musique okoboma nani? Okosimba kisi. Oui, eboma bacarrière ya bato ebele, comprend na babale eboma boma boma, ocomprend ota siko. Ah, soki ozalaki ntango soki mo ata bamindele so amoki mwana nga asimbaka mwa mwa eloko bien akotindika yo na yango. Ba biso toyaka même bantu et puis tokoli na makambo wana te, donc torataki rataki na makambo à propos na makambo wana. Bon, kolela kolamuka ti bino soki osala miziki sala yango, mais esambela Nzambe osala nini epesaki déjà manque à gagner. Oyo no bamista mosusu lelo baa baleader baokonza mboka oyo mpona kotanga te mpo bino alingi adiembela po ezalaka bongo na nzesa moko. Donc c'est ça, si tobeta mpa baIbrator Mpiana bayaka makambo ya Nzambe. So en réalité ntango mosusu lelo soki natombola mpe fise likolo, mais Ah bon? Yaka makambo ya Nzambe na kopesa ye mpe foti mpe te mpo ye moko alingaki, mpo ntango mosusu soki mpe alingaki mpe na ntango wana to alingaki mpe te na foxing na foxing na ngai moko mpe meta soki naosala na émission boye na mutu na ngai na raisonner, ah, naboma combien de personnes na mosala na osala? Donc Makambo kolia bato ya musique ezalaka ma ya solo? Obi? Makambo kolia bato. Koloba eza ya solo mpe eza solo te, mpo ngai na feka yango te. Mais certes ke tovivre na kati ya apocalypse, par aventure tovivre na kati ya apocalypse. Kisi ezali, mabe ezali. So osala semblant mabe te, seke oke église bwani, mpo prophète na biso moko na église aloba, mpo nga apriaka na bima, alobi na bato ya mbongo na bato bazanga mbongo, so baye na kati ya église, balelaka. Balelaka nini? Donc mabe ezali yango. Tokende kobata matutu na se ya mapapu ya Nkolo. Dit Psaume 91: celui qui habite sous l'abri du Très Haut repose à l'ombre du Tout Puissant. Donc on comprend yango, monaki non, tokendaka toujours wana. Ah oui, donc c'est que mabe ezali, baoyo balingi mabe bazali, baoyo mpe balingi mpe bolamu bazali. Donc c'est ça. Voilà, vous comprenez le parcours. Tozana Dorta. Est-ce que Dorta chez Ibrator Mpiana combien de temps déjà depuis oye chez Ibrator? Donc âge ya orchestre Ibrator nde âge na nga kuna. Donc bobanda masolo ensemble quoi. Ozalaka wana. Le 1er janvier 2017. Tiko tak makofi ebandi, simba ye, ekanga ye na nzoto, sala boki matete yi nde. Bosimbaka nani? Abi. Ozalaka nani botiaka simba? Nga na hypocrite nabaki no hypocrisie elekaki na 2022. Tosimbanaka ma na Fabrigas. Bon, permettre nga na bengi kombo Fabrigas parce que c'est un nom commun. Oya kombo na ye artiste ya Fabrigas. Ah oui, aza leader na orchestre na ye. Tellement nabetaka kuna te, aza leader na nga te, c'est-à-dire que un responsable ya bafere na ye. Ah oui, tosimbanaki, tosimbanaki mpe ti Matete kabwanaka deux parties. Ah papa, komaki soki otambola biso otaka ta banatif ya Matete na ye, soki otambola mwa chapeau awa mpo so bazwi yo to ta. Kuba yora tete. Papa, je voulais yiba ferot, je voulais aniokwami fort. Abetami fort, Rossignol. Je voulais ata longwe azonganga mpo aniokwami, azoki na kopo oyo nga kutu azokaki kutu te. Ah oui, donc en tout cas te soldat orchestre, donc soldat Ibrator Mpiana. Donc biso tokoleka, mais ye akozala wana mpona kodéfendre toujours orchestre na ye. Ah oui. Voilà, donc aza awa, abeti bapembe, apesi parcours ndenge ekendaka toujours. Artiste, avant to avancer, moloko mwa Ibrator Mpiana esala biso bien ya Plan B ya kala. En tout cas, Plan B eza na makambo ebele. Vocal nango mpe ezali koyemba yango na Bachinois, naninga yango mingi. Sikoyo avant Bachinois, ata mwa base moloko mwa bata cercueil, toyemba po okoti na vocal nango. Ah oui, nasepela parti moko yemba, aloba ne mosika touta, bapasi tomona, soki ezalaki bilanga mbele tolesi Kongo mabima na nambra Brazzaville. Yaya, ongo lelo tokabona, ta bafani bakosepela te. Yaya, lukelanga esika ta na mikonga pen wili le Gabonais, lukelanga esika ta na nécropole. Yaya, lelo esepelisanga parti wana yango wana. Donc mosika touti na yo, bampasi tomona, bolo tokabonaka vraiment boye. Donc yango wana. Nde botala jour otika Ibrator e pasi, jour na kolongwa nakende. Ah, jour na kolongwa, jour na kolongwa esalanga mpasi. Ah, ye mpe esali mpasi, abi ah, petit na nga azalaki trop kimia, alobaloba te boye, eloni esali mpo akende boye. Donc mpasi elaka toujours partagé, mais nandimi te ke esala ye mpasi, parce que nga nde nakolongwa, leader alongwaka te. Orchestre nde eza ye. Donc biso bamisie totravaka na baorchestre ya bato, tobulaka bulaka trop te. Orchestre ya leader, donc ye nde soki alongwe, orchestre ekufi. Bo tous les leaders ya mboko bakufa, baorchestre elala. Tous les orchestres, bamusicien balonga na orchestre, baorchestre évolue. Wana pembe. Donc nga naza nanga, donc naa nanga kaka taka taka nanga na kaka. Bachinois, vocal na. Ah oui, ezalaki première opportunité mpe apesaki ngai ya koyemba na Bachinois. Donc nasalaki intervention quatrième vocal. Gomez abandi, Gomez abandi, Bunia ye, Joël Messia ye, ndenge nayaki donc troisième. Donc nasekwaki nde wana. Donc ezalaka boye. Donc bachers internaute na biso, so nasali gaffe na français, bopesanga fo te, po eza langue na biso te. En tout cas, malgré tokolikoli nango, ezalaka boye: ngai nakolela lisusu te, Alex Mundai, nakolela lisusu te, maître de l'arkumbi. Cette fois-ci, à mes larmes non pere Jacques, bakoko babetama fimbu nepo colonial. Picholi pisha, yozala bien megasi na murdarli mungwa boye kicolonialisme Laetitia Nimi Jesi Echonga ona nalingi atikala nsima po abengama na ye mwasi ligorodo oyo atikali nsima. Trezeke mobali retrouvaille Olivier Bolia Crede Bolema Jack tumona lisu na lisu Magistrande Savelope. Donc ezalaka wana. Voilà, merci aza wana biso Dr Flavien Moto ya kala. Donc na profite napesa bambote na section musique mobimba. Là, je pense directement à Nick Cheta Manzenze Kourou, le roi de Brésil. Et bambote na Trésor Bakala, Bakalo Sidadi, Maître Merlin encadrement, Ado Porto, balobi Olivier Akiala, Espoir ya bana Mbinza. Donc, Docteur apesa makambo toujours na kati ya Étoile des Stars, artiste. Lelo ozwi temps pa Ibrator Mpiana, otravaille na Ibrator Mpiana. Ntango olekaka na balabala, oyokaka bafanatique, bamélomane bali kodéclarer, nayebi ke oyokaka mpoza moto ke Ibrator Mpiana fait la bonne musique, aosala musique ya bien, mais baffle egangaka te, mais succès oyo bazelelaka ye na mosala asalaka ekomaka te. Yo oloba nini? Bon, na wana fo toyeba kosala bapart des choses. Donc na kati ya ndako, mwana akozwa part ya papa to ya mama te, mpo bakabola les droits des enfants envers leurs parents, les droits de parents à travers bana na bango. Donc ya koloba neti bongo, certes ke oui, ekomelaka biso mpe na matoi. Bon, nga naza nanga kolo orchestre te, comprendre nga, kolo orchestre te. Ibrator ye wana kolo orchestre, aassocie nga te. Ntango mosusu ke na eloko moko songolo mpakala te, docteur, faut tosala boye po epesa boye. Nga nazaka ye no: "Allo docteur, toza na studio boye. Allo docteur, toza na émission boye. Allo docteur, toza boye." Ntango mosusu mpe asignalaka parfois, ntango mosusu mpe te. Omonaka no na kati ya groupe na bino babwaki, soit ya mosabi papa, tokokutana boye na boye, soit rep soki esili, tovandi non, tokolata boye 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 boye. Bon, promo, musicien moko tapesaka mbongo mpo basala promo ya disque, nayebi te soki ezalaka bongo. Ntanso tokokotiser mpe oyo ngai nakosala, ntango soki no nakoleka, ntango soki ya émission. Bon, nga mpe na mpe na baraison oyo ya ngai mpe en tant que mwana na kati ya pale, na mpe na baraison oyo ya ngai moko mpe. Bon, raison na ngai ekoleka te raison ya kolo orchestre, ocomprendre? Faut toyeba kosala bapart des choses. Ngai nazalaka yino donc toyembaki te na album, pourquoi? Soit soki nakobuka lokuta, baoyo baza liboso bamie place, bayebi biso vérité. Bino atiaki vocal te parce que azalaki na vocal te, to ayembaki bien te jour wana na studio. Ah, wana nakoloba bongo. Bon, mpo na succès ou pas succès, ye moko dakolo pala obaki no, succès eza fruit ya travail, fruit ya travail. Bon, mabe challenge moko eutaka koleka dernièrement, toyembela docteur Jefin Jadi Leteta, bato bima meilleur parmi bagrand. Ezalaki ntango so eloko moko afélicité, bato balobaka yango. Si si. Ah oui, donc soki ntango mosusu nzembo nga na tia vocal, ntango mosusu eaccroche, ntango mosusu mpe te. Bon, balobaka nini? Attaquer le côté le plus belebele. Eza article ya bacongolais, place amoniki aza fort, yango nde odiembela yango. Nabeki no docteur Jeff Nadi Leteta eza na nzembo moko te ebeta koleka yango. Vrai ou faux? Vrai. Et puis eza mibale na avis de recherche eya susu ekanga makambo. Ah oui, kutu obakiseli ngai yango déjà komi pluriel ebandaka na d, eh. Donc c'est ça. Voilà, c'est ça, docteur. Mais est ce que oyemba na Plan B avant tokota no, c'est pas sorti na Plan B? Ntango oyembaki, album ebimi, chanson bachinois ebimi, otambola mpe na nzela ti même na quartier ovandaka, mpo ebandaka na esika ozali na quartier, totambolaka, tokende na babar, baboîte. Est ce que okende na bar, boîte, oyike te vocal Docteur ebeta, bato bayemba yango na bar nde tomona à l'époque que chanteur atie vocaux, bavocaux tantôt na maison mais ya BCBG, mokili ezoyemba Docteur, vocal na yo na Plan B eyembisaka bato? Bon, mpona kozala mapembe, en tout cas nasalaka thématique ya vocal ya bien, mpo nayembeki non, nakolela lisusu te, cette fois-ci mes larmes non pleureja. Nasalama baje moko wana, bakoko na so babetamaka fimbo na époque coloniale, mais na bolingo na nga oyo nalingi te nabeta maso fimbo ya marka bongo. Bon, nga déjà, vu que culture nga nalandaka, nga namona bima déjà de samedi, nakotaka bar te, terrasse te, mpona koprépare kokumisa Nkolo lobi nango dimanche. Yango monaki, yango nazala mama problème mwa série aire moko nga moko na milobelaka. Ntango so bemission mosusu nazanga kokende yango no, fo nakende na kosala na service ya Nkolo dimanche na église, e etikali nde na koya nsima na problème nango sérieux. Yango Nzambe fo pambolaka ngai, eloko nalukaka fo pesanga 10 puissant 20, pesa oyo elingi motema na nga. Ocomprendre nga, nasalaki oyo nakoki kosala. Musicien asalaka kaka oyo akosala, retour eza na bafani. Bon, nakoloba te no vocal nanga nde succès ekangi bavocal tout. Bon, soki ke eya mpona bongo, bon, wana en tout cas nayebi te. Bafani nde fo baloba. Otambusi micro, est ce que musicien moko ya Ibrator docteur boyebi ye? Oyo te, toyebi ye te. Ah, boyebi ye te, c'est bon. Te, toyebi asalaka vocal nini? Ah, wana ntango soyebisaka non docteur, natambusaki micro, en tout cas oza reconnu. Bon, neti bona oyeba ndenge nini, mpo ntango disque yango ebimi na France, ebisanga: "Ah, oyebi ke totie disque noma, toyoka mpe. Ah chef, yoka ndenge oyembi." Oyo nga nayoka ntango mosusu yango wana. Mais eloko epanzani, esimbi, ecartonné, ezala likambo otuna te, tosentir ke non, eloko ma te ekoti bato. Bon, en tout cas, nani yango alobaki no lokola tolie te na ndako, akomosala marketing père na biso na mare so bafo bapère, bafo bamare. Ntango lelo tolie te, omoi père, baninga bango badamaki, baliaki chez bango, baliaki soso. Bon, ata soki toliaki soso te, est ce que mai na ndako na mpo komelaki te? Donc baboni le linge sale se lève en famille. Ah oui, makambo so eza makambo ya koloba ngo boye pe te. Ah oui, mpo ya koloba kaka boye no, naza na mosala mosusu te to orchestre mosusu te oyo nakokende to eye promettre ngai eloko moko boye plus ke oyo naza nango sikoyo. Donc babatelaka na oyo oza nango. Yango napesaka conseil: okoki kolongwa na orchestre te so orchestre mosusu eza permanent te. To mpe est ce que valeur wana kuna okozwa yango? Entre parenthèse, toa makila moko te. Motu susu soki afingi tufi na yo, bato bazongo na comédie kekekekekeke. Donc soki afingaka tufi mpe, ah papa Pietro na yo mpe okoteni balangage ya boye. Donc toa makila moko te. Donc avec le temps eganga nango kaka, po ezaka eyaka parmi na kati ya carrière. Nga naosalaka, naosalaka, naosalaka mpo na mingi. Bato basala basuccès lelo, bazalaka mosusu basala mpe simba mpe te, mais ntango ye esimbi, ebendi nyonso wana, ebimisi yango: ah, ye moto asalaka boye. Donc c'est ça. Voilà, merci, c'est ça. Toyebi ke nyonso kende bien, epesama ndenge Dota apesi bapembe, babetisa sololi. Toyebi ke esimba. Dota déjà leader retour na Kinshasa, awuti bongo États-Unis, baclip, batournée, bashowcase oyo tomoni ke babimisaki calendrier. Bafani baodéclare, nazwi baappel, bamessage: "Ah, Ibrator Piana, tomoni apostaki calendrier, bosali bapartage, mais arespecte badate te. Badate yango atiaki eleka, bandule ebetama te, bashowcase esalama te. C'est dit à quoi?" Toyebi te nini ezoleka na bureau et puis na baproduction. Bon, par là eza eloko mpe ekomelaka mpe biso. Babenga biso non, balobaki le 14 kutu nga bada babenganga: "Docteur bwada, bon voyage." Bon, tout d'un coup le 14 yango etombe kaka mokonzi toujours na libanda ya mboka, voyage na makambo nango. Okolobaki na oya lelo, bon, soki mbata moko ya lare moko abie emonani, nayaka mpona voyage, ocomprendre? Ou soit contrat moko boye ebimi boye, esengaki moto yango fo alongwa état mosusu, ye mpe aza na bacalendrier, fo aya mpo tosolola. Bon, aya kaka mpo ocomprendre wana. Apesi baexemple oyo nga ta mosu nakoloba bo baréalité na ye moko eyebi kaka ye moko comprendre, certes que non. Et après toyo naye koyoka na matoi ya motu non, bato basalaki calendrier wana, basalaki erreur ya badate. Le 14 janvier na eza le 14 janvier te, eza le 14 février. Bon, nayebi ata soki mpona Saint Valentin, bon, ntango mosusu mpe yango. Bon, au-delà mingimingi neti makambo ya bureau, nalinga koloba yango mpe trop te. Ntango nakosala mpe erreur, ntango mosusu mpe nakoloba mpe pembe, mpo nazalaka associé na makambo ya bureau te. Nde makambo elamama, nga nazalaka donc na exécutaka kaka so ekoyi na exécuté. Donc wana mingimingi ba j'ai voulu, puis na bureau, donc c'est ça. Voilà, wana tokolandela, tokoyamba bongo Rossignol j'ai voulu, apesa bapembe, aéclaircir biso ndenge ekendaka. Artiste, tokota na C'est pas sorcier, mais avant tolobela C'est pas sorcier, vocaux, bavocal otia na C'est pas sorcier, toyoka ngo nani mposala bien. Artiste, avant tolobela C'est pas sorcier. Ah oui, na C'est pas sorcier, baloba oyo ezali ya C'est pas sorcier ebimaki 13, 13 titres, et puis nasalaki intervention na chanson moko ya 10e chanson. Taka nakenda ma mosika kuna na 10e chanson, na chanson ya vie na biso moko ya Matete, Igo Kolo, je le salue là où il est, Vutuka HK. Natiaki deuxième vocal, après vocal ya confrère nanga Gomez, et puis nga nasalaki intervention, et puis alors c'est ça. Tokoyoka yango. Ah oui, ezalaki ke nasala yango boye: lokuta, mensonge, soi-disant elobama ke bamama batongaka mboka te, mais multiplication ya mokili esengi bamama il faut bazala. Gloria Weloli, Jacki automatique, modilanga, modilanga qui façon docteur Paul Kianka, l'architecte Jonathan Mutambala, mokili yango ka bongo. Kongo bololo ezalaka mpe na bololo. Simon Coniar, Papa Billy Gilabi, Fabian de Bilto, Trezeguet mobali Cyril Nda, Magenimi, Yade Itotoko, Mamema, Moma Geoffrey de Wanga kolela Trisson Maga, Michel Bakala, Marty de la Sapa kolela Blanchard Tekae, Maître Mirador Mia Morangela do Mama. Ezalaka goût nzembo wana surtout vocal. Voilà, merci beaucoup bongo Dorta apeseli. Siko Dorta c'est pas sorcier. Déjà le 12 décembre esalaki une année. Na temps album esali. Nayebi te ba retombées, ba rendu album, nayebi te. Selon ndenge bozelaki yango na orchestre, na ndenge ye moko Biati Koto azelaki, est-ce que epesi bongo to te? Bon, franchement, retombé okolo orchestre ozela mpona disque ne eza nde mo te na retombé misio nga nasali juste ka intervention. O comprendre? Bo balobaka ntango olamu na ntongo fo okomisa nkolo. Ndenge nga nayebaki vocal wana, en tout cas baoyo baaidaki nga mpona vocal wana bazalaki. Bazalaki. Donc mpona nga sur 10 sur 10 na retombé. Donc nakozwa na atteindre la moitié nango te. Ah oui, pour être franche, na atteindre vraiment la moitié ya 10 sur 10 te na vocal nango na oyo nasalaki wana. Pourquoi? Bon. Obi? Pourquoi? Bon, biso todembelaka bakolo orchestre. So asali nzembo na ye esali succès ekangi mokili. Mais bodembelo bimi wana ti. Yango moneke no ba musicien na bakati ya orchestre basalaka ba carrière à fonction ya ba vocal na bakati ya orchestre. Vous comprenez? Neti ba vocal ya Ibra ya accrocha. Vous comprenez? Ba vocal ba chant na ye ya accrocha. Epesaki bato confiance moto aza bombe. So topesi opportunité, to azwi chance, asala makambo. Yango wana asali makambo lelo boye. Donc nga mpe nalaka kino mokolo Nzambe akosunga ngai ke na chef wana nzembo moko boye esali succès mokili egangi. Donc tu es conscient que non osali succès te na ba vocal malgré oyembi déjà na ba disque. Ah oui, nasali succès. Nasali succès na kati ya pays na biso oyo eza président oyo eza Ibrator, nasali succès na kati wana. O comprend? Bon, nayebi te na état mosusu so bayoki nga, mais en tout cas bato so ezanga papa otia vrai vocal mais Mais quoi? Comprendre nzembo wana ekomi te na sens ni kokoma tolobaka nini kino po ba œuvre lelo toloba ba œuvre lelo toloba ba œuvre lelo ebele, c'est parce que ba nzembo wana c'est ba rage. Franchement nzembo na nga esali rage te. Vocal na nga eza vocal moko ya répétition ya studio ya émission et puis notre fonctionne na internet ke ya kogangisa moke po soki ozwi ata ba micro boye olongwe en dehors ya pays oyo mokonzi ya Ibrator ntango soki ntango bakoyeba yango pe te, ntango soki bafan na bonne musique nde ntango soki nayoka yango, mais na sens que non ndenge tointerprétaka vraiment na ba di Lacoste. En tout cas wanga bon nayebi te ntango mosusu apeka na micro ntango mosusu. Siko star po esimba esenga nini po yo mo mokolo vocal mokolo ba vocaux yo moko artiste ya groupe, tu nous confirmes que makambo osala na oyo osali eke vraiment te? Siko nini esalaki makambo wana ekende vraiment te po mosala bosala mosala bien, boyembi bien, siko nini ezokanga makambo ke makambo epela te bafe gang? Bon, na sens wana oba neti ne nga alobaki na vivre trop na hypocrisie na bane écoulé. Cette fois-ci 2023, je ne peux pas être hypocrite parce que hypocrisie ekanga bénédiction ya moto pour na chrétien. Comprends? Eza juste ba vocal oyo nga na na chant ya kolo orchestre. Na tie nzembo mobimba te oyo nga mona signé début jusqu'à la fin. Donc bato bazela nga tant na ko se découvrir plus encore. Tant soki tant jour na tia ma chant make début jusqu'à la fin, c'est docteur Kamola. Vous comprenez? Eh, na ko tia défi na moto te, mais na confiance na Nzambe na nga jour na tia nzembe kanga jour de lai. Oyoka. Eh, ekomi ya boye. Eh, oyoka eleka ba vocal tout na tia. Comprends? Na sing na makambo na za. Mais d'autres ebele ba gagner ba vie na ba vocaux, ebele ba yebana kaka na ba vocaux, bazela na ba nzembo te, ba pesi biso na makambo, ba ningisi monde entier na ba vocaux, après ba nzembo ya après. Déjà ba vocaux no déclarer boye et tout à est-ce que nzembo et tout à? L'autre fois nazalaka na ndako na biso. Nayebi ke 10 francs 20 francs na kosala ngo ba délire parce que na kuta fufu mbetu na ndako ba otandela ngai. Vous comprenez? Lelo boye na sous chez les parents te, na bunda na pa na tana bikok na nga mukia na bunda na nango. Vous comprenez? Ça dit que et pambo le komi ndenge mususu. Donc so na bina ah Nzambe pambola nga na futa ndako ya bato. Bana oyo oyo epesi nga ba bénédiction na ngai. Bakolia ndenge nini? Mwana na soka yimi yimi akoyeba te ke papa bimaki lelo ba suite wana yebi on dirait ba yenoki na poko basala nini? Moto epela alia. Comprends? Ntango mosusu mpe lipamboli ekomi mpe mwa ndenge mosusu. O comprendre? Ntango mosusu type moko boye asali na ba délire, bon ntango mosusu Nzambe alinga apambola ye na 2000 francs. Nzambe akokata ye ntango mosusu ke azwa ntango mosusu 500 mpe kotoza mpe 500 soki omeka mpe mwa kovivre. Mais yango soki obimi opambami ndenge olingaki ozwa te, komitungisama te. Ntango mosusu ke yo olingi osala na ba aventure. Donc mosusu na mbongo na kino mwana ntango mosusu mwa nchik, mwa de, o comprendre? Nafutelaka mwana nchik, nafutelaka palais. Nga mo ba posa na nga nzoto. O comprendre? C'est sens. Napesi yo exemple. Nakoloba neti siko boye ba vocal wana hein, eza lokola ntango nazalaka chez les parents. O comprendre? Jour nakotia chat na nga ezalaki noke nakomi sikoyo chez nga nde sikoyo boyoka. O comprendre? Ntango susu ke ba succès ba ba vocal ngo naozela ekomela ntango susu ke Nzambe akangi yango kaka esala nde succès jour otya nzembo. Et puis chaque année eza na ba bénédiction nango ndenge moko ndenge moko te. Chaque mois eza na ba bénédiction nango ndenge moko te. O comprendre? Ntango mosusu ba vocal natia yango ba rendement ntango mosusu nazali ndenge ezango te. Or ntango mosusu vocal mosusu ntango mosusu nakotya ntango mosusu na 2020 ntango mosusu na mwa moko boye ebeta makasi. Donc ezaka makambo ya Nzambe. Mais ba rendement na ba vocal na oyo ndenge nazolinga nazwa en tout cas jusqu'à nano nazwi te mpo nazala franc. Nano te. Voilà nano nazwi te, c'est pas sorti eza na deux volumes ndenge artiste alakaki bato na monde entier. Sikoyo volume 2 tozela yango quand? Est-ce que Dorta na volume 2 ayebi mpe lisusu? Bon déjà c'est pas sorcier volume 1 na volume 2 neti nga nayebaki yango te. Nayeba yango ndanga baki non ndenge mpe bano promettre biso non. C'est pas sorcier boleka na ba TV boloba c'est pas sorcier ya on doit le mettre dans l'air jusqu'à atteindre l'omoplate, ça sera du boom et du tonnerre ezalaki slogan oyo toyaki nango na c'est pas sorcier. Comprendre? Ya bino na osala juste kaka dirumba carré na deux génériques po eza premier album na nga po esouffrir na promotion te po nazala bon en réalité natiaka deux vocales nabi ah déjà sur 10 déjà boye so natie déjà mwa deux vocales ata na kotenda te po naza mpe kaka nga mo mwana te na kati ya liboki ta oyo nakozwa makambo ebele mais ata déjà mwa deux wana déjà eza mpe mwa déjà ebele po ebele bana ya mibale. Bon, tout d'un coup tant que c'est pas sorti bimi toyeta la fiche ya VAE lansango non eyekoma na ba deux volumes. On invite ba raison oyo wana ntango mosusu otya micro mpana ba raison esalaki bongo ntango soki stratégie ne oyo nga ntango mosusu nayebaki te nayebi ma ntango mosusu na vocal moko bana mosusu babimi na ba deux vocal mosusu babimi na ba trois vocal. Mais salo ba fan mpo JB ayembaki nanu te yango akabolaki yango mpo azela JB ayemba na volume 2 vu que déjà alakaki bato JB akoyemba yango akabolaki bongo volume 1 volume 2. Bon ntango mosusu nayokaka mpe bongo mpe nakozwa maloba ya Ibrator Mpiana l'homme c'est pas sorcier te nazwa nalobeli na place ya micro na ye donc ye moko azala engagé confié na makambo ntango aloba na bino wana bon ngai ayebaki bongo c'est bon bon mosusu kino batie mosusu eki na deuxième volume ntango mosusu na espérer kino ntango mosusu vocal na ngai ntango mosusu chango ntango mosusu ekobima mpe na deuxième volume ntango mosusu mpe ekobima mpe te mpona eyebaka ye moko tokoyoka yango. Ah oui, ah oui, pourquoi pas. Et puis ezalaki vocal na nga oyo na moko aza vocal sobriquet na kombo na nga moto akala ezalaka boye ezalaki déjà tia après nga na ye tia eza kutu nde eza kutu nde te lokuta okorapele nga eza kutu nde ta kutu vocal yango bonga mikolo komoleka ebele ndenge nini wana yango. Je ne sais pas que puis-je faire pour bien m'en sortir dans l'obstacle. Oh petit Beregial, montare la vida monangai. Ba tromper yeli mandana buzoberi. Na bolingo no pichu di fona mignonable London. Ma Bernadette Mazengu Fabrice Mpoi Arlette Menga. Modelo manipulaka nga nzoto ezolakisa koza moto akala. Moto akala ayebi mingi oh. Papa Lutumba depuis Franco Makiadi ti lelo yaya aza moto akala contre maître Ibrator leader ya ba Ujana l'homme qui a mis l'eau dans coco papa chéri Daïta Chris Seron Bakumba e Bofa ya fiston Ituku Eva Mwiri Nathalie Tula yaya donc c'était ça. Voilà donc c'était ça toyoki yango donc seke makambo eza so na volume 2 artiste akotala lelo tomoni na ba internet na ba émission moko ya ba collègue ya Ibrator Mpiana moko ya ba petit ne babeta na ye mouvement moko na light music bina filet ke ba propos tenu na ba émission ke Ibrator Mpiana ba nzembo na ye esukaka kaka na Veronica esukaka kaka na Wulere esika repetaka ekaitsa te. Et puis ye asala succès après soki 9 ans, soki après 10 ans nde alakeli ye. Otala badire wana. Bon, ya koloba neti ndenge otangeli nga wana, comprend, ya koloba neti otangela yango wana. Bino File, c'est un artiste congolais. Makambo na ye vraiment nalinga, nalandaki trop na, en tout cas nalandaki trop na émission ndenge atenaka bapropos na ye, comprend, ndenge atenaka propos. Bon, ça ne concerne que ye, ocomprend. Bon, ya koloba ya kotiela moto mosusu ke limite ke akosala succès te to après 9 ans, bon, c'est que bina fila akomi Nzambe, akomozwa esika Nzambe. Donc akosala blasphème, hein? Eh, blasphème po nakomobanga koloba français po mikolo ba français ezobeba fort. So asali blasphème, c'est-à-dire que non, Nzambe oyo asali yo, asali yo, yo okomi susu Nzambe po lobelaka bato boye ke non, akosala boye te. Non, c'est faux, archi faux, comprend. Po ti tolaka, tolamukaka, moto moko ayebi te ke non, olamuka lobi. Ezalaka totenaka toujours bapropos, ezalaka bolingo mpe ngolo na Nzambe nde edaka biso wana, ocomprend. Bina File oyo aza bongo, eza ngolu na Nzambe na kati na ye, ocomprend. Nzambe oyo asalaka mpa na ye, yango mpe asalaka mpa moto mosusu. Moto mosusu na moto aza na bapoint fort na ye. Ntango mosusu akoye, akozala ntango mosusu point fort na kolakelaka bato mabe. Moto mosusu mpe akozala ntango mosusu ipa akozala point fort na kolakelaka bato mosusu bolamu. Donc y a pas match, y a pas photo, ocomprend. Soki eza bongo, en tout cas nayebi se a changer langage. Alobi Ibrator Mpiana abimisa album ata nzembo moko mpe akangi na nombre abi eza 12 soki 13, mais ata moko na nzela ayoka yango te, eyebani te. Bon, wana nabenga yango basecousses musicale. Nalingaka ma okota makambo ya bina fie na opromo te, parce que aza pire petit ya Ibrator. Donc eza na bavie mosusu oyo bina file basala na Ibra oyo nga ntango nasala yango te. Donc ayebana liboso na koyeba Ibra ntango supa na nga, ocomprendre. Musique depuis la nuit de temps, ça a été toujours pareil, ocomprend. Eza fruit moko héréditaire. Soki olandi bien, kobebana ezalaka, zalaka, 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 zalaka mo bapire na bapire babebanaka. Donc si lelo ezalaka bongo, donc ya sika mpo na nga na makambo ngo ezalaka nango te. Bon, bafrançais baloba nini? C'est la fin qui justifie de moi. Totalaka nde makambo yango esilela. Balakelaka ye non, akomisa Dubai pays de rêve na ye. Lelo boye, est ce que Dubai ezaka pays de rêve na ye? Lelo auti États-Unis. Nde nalobaka kala na émission mo nasalaka na bino, Ibrator arandanga artiste international. International, ça dit quoi? C'est internation, nation oyo a une autre nation. Donc nakozala ntango mosusu reconnaissant kosimba passeport na anglais ntango soki mpona musique ya Ibrator, mpona makambo wana, ntango mosusu mpona famille, makambo voyage epesama nano te. Donc totiango na kati ya classe, toloba makambo mosusu. We Dota, tosola makambo mosusu. Moko ya bacollègue na azalaki na mouvement, nayambaki ye mpe na émission. Mélodie abeta mpe na orchestre, nayambaki ye. Alobi ke epai Ibrator ata 100 francs alia te na mosala asala na orchestre, ata 100 francs ya orchestre alia te. Nga nazalaki etoni. Alobi ke a bafutaka te, Ibrator aza na mbongo oyo afuta moto te. Bon, na sens wana akoza mpe na raison. Akoza na raison. Akoza mpe na raison mpe akoza mpe na tort. Pourquoi? Franchement, nga nayamba bango, nayamba bango quand je suis encore chef, nayembisa bango, ocomprendre. Histoire bachange yango te. Ntango plan B bimi, toyaki na 4 leaders, Ibrator, Mbonzo, bango bazalaki na tête d'affiche, na kati affiche na biso. Taboche le père, papa yo que je sale. C'est-à-dire que voice oyo esala rage, oyo etindika makambo, ezalaki ya Ibrator Mpia. Nanga azalaki chef ntango bayembaki Silence le chef chante na kati ya album wana, ocomprendre. Batanga suna chef na nsima mosusu, ocomprendre. Ntango akoloba bongo, eza baraison oyo aluki. Neti nga, azwa baavantage ebele na kati orchestre koleka ngai. Ata ye akuta nga, azwa baavantage ebele, azalaki chouchou ya Ibrator koleka nga na kati orchestre. Ah bon? Nga na oloba pembe na beke hypocrisie, totikela makambo mosusu kala. Azalaki chouchou. Bon, soki akoloba bongo atoka neti nga, nakoregretter quelque part mpo konionga na orchestre esila te. Banda ofina ye, ayemba kuna pasi. Donc elo ekotelaka mosala na ye, banda olinga ye te, mais boulot kaka nde. Bon, yango pour mettre clause na nyonso wana, azalaki chouchou ya Ibrator. Ibrator kuta akumisa ye grand chanteur na biso ya orchestre, ocomprend. Eh, ye ma danger, ye ma biso bachante mosusu tozongo ndenge azwaki te. Bon, soki asala bongo, en tout cas esalaki non. Yango moni eza eza mpasi oyo koko na biso Werrason aozwa, afulaki bana nyonso, me kaka bana basali ne baye kobalukela ye. C'est la vie, eza mokili. Yango na baki no bato bakumisaka baleader to so baza na bakati orchestre, bazalaka baingrat, bafingaka force balongo. Yango nakotika nango kokumisa leader te, nakokumisa mosala ongo nasala kati orchestre, mpo naboyi ntango nakolongwa baraison oyo nalandaki wana nazwi te, longo nakumisaki trop. Yango omona bafingaka force balongwe. Comprend nga, naza fan ya musique oyo naosala, na fan ya leader te, na fan ya musique naosala. Ocomprend? Mpo so na fan, ntango nalandi intérêt mo mpa na ke nazwi yango te, ocomprend, obota makambo ebele ebele, oluka baraison raison ebele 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 ebele. Donc je suis fan de la musique, naza koappartenir na groupe les contremaîtres oyo moto akumbela yango, c'est important mpana, point barre, c'est ça. Est ce que Docta chez Ibrator, après concert ofutamaka? Docta obénéficiaka mosala osala mwa cumulu kwanga mpe kota? Bon, premièrement, je me souviens, abenga na bureau, abi: "Docteur, eloko nakosala mpa na yo eza kaka nakopesa micro, bato bamoni yo, c'est ça important. So bino apesa mbongo, mbongo na kopesa ekokisa mposa na yo te. Et puis oza yo moko te na kati ya orchestre, boza ebele." Ocomprendre? Preuve ane, soki nakoloba salaire, est ce que nasina contrat nini na Ibrator ke po afutanga so concert esili? Biso mo bamisie toka babolole, soki okendaka tokesa bato kino, soki ke otomina barere na te, tosinaka bacontrat comme so tosine contrat. Mpo ngai na Ibrator tosina contrat te, contrat ta soki na Eleka na Quartier Latin chez Koffi Olomide. Bon, nayebi te, nabeta na Quartier Latin te. Ocomprendre? Faut tozalaka clair na makambo mosusu keye na bino. Naobeta na orchestre, faut tosine contrat, après contrat bafutanga boye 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 boye. Ah, sens wana, mais loko tosina contrat te, nga asalaka musique. Donc nakolongwa na nga lelo mpo tosina so contrat te, nakolongwa na nga lelo ko mpe nakozala comprendre so bafutaka nga te. Bon, ntango olongwe ke bafutaka ngai te, bon, olobi yango kaka po ntango olongwe, ntango tozala bona kati ya baorchestre ya bato, to baki no bafutaka nga te boye na boye, toloba yango boye. Soki omoni musicien alongwe na orchestre, akomoloba, akomotenir bapropos oyo ye moko ayebi, ocomprendre, aniama sans esprit, sakani na ye na kati orchestre. Ocomprendre? C'est ça. Neti nga boye, nasina nga contrat te, naosalaka musique oyo nakosala musique. Ocomprendre? Nabenga orchestre ya Ibrator, c'était na télé pour moi. Comprendre? Nayebaki kosala ta mosu eloko moko te, à travers na ye chef d'atelier nabi, ah, basala yango boye. Souci na nga, na rêvaka na vie na nga, banderole matino docteur a concert na Kinkole, c'est ça qui prime tout. Oyo ya basalaire ya banini boye, voyage, nakovoyage mpe en dehors ya orchestre mpo bato babeta badv ya eloko taki mpe mikili akoya eloko te. Mon souci ke non, nakubisaka fondation, nayebi ke fondation nanga ekuba, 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 et puis bato bazelanga te na olongo orchestre mpe na makelele mpe te. Ocomprendre? Eh oui, nalongo na Wana kopine yo moto akimi. Eh, nalongo nango mpo orchestre na makelele mpe te, mpo ntanso elekelanga mpe base non comprendre, ntanso mpe nakokende kuna mpe simbi te. Lokwa mpe nalongwa na kimia, tona bonne relation, bakosianga so na micro: "Bomoni docteur aye, bolobi nini te? Azonga, azonga, afinga te, azalaka kimia." Boso ofingi siko te, ye te, ye te. Ah, donc coup de chapeau na Ibrator Mpiana na mwa porte moki nazwaka pa wana. Donc yango na obatelaka, nazalaka wana ya mingi oyo soki oya ntango so na dehors na ye to na kati na ye wana, kaka Nzambe ayebi yango. Nga mpe confesaka na balosambo na nga, donc musulman ayindaka awa na mbunzu mpona kokumba mutu, biso bana bima toyindaka na mabolongo mpona kokumba. Donc Nzambe wana kaka apesa elingi motema na, donc esimba nango kaka, donc c'est ça. Voilà, ekosimba nango wana. Docteur Flavien Moto ya Kala, l'un des soldats de Ibrator Mpiana Biati Codro, balobi l'homme de c'est pas sorcier, asoli bapembe, ayembi. Tolingaka nde boye, chanteur faut oloba na koyemba, po koloba trop baporte parole. Donc chanteur oya olobi, oyembi mpe esalaka bien. Donc toujours tokomoke vers la fin. Artiste Docteur Moto ya Kala, nayebi te mot de la fin oloba nini na nyonso tosololi, et puis baprogramme ya mouvement. Ah oui, donc mot de la fin na émission na biso awa ezaki non, mokonzi déjà ayaki, makambo ezonga déjà mercredi comme d'hab, kaka ndenge ezalaka ya sika ya su te, kaka ndenge ezalaki. Donc et puis Nzambe asunga na calendrier oyo apesaki, Nzambe asunga ekokisama bon, mpo bakoka jean mpe elekaka ma trop. Moto mosusu akolaki non, Pedro yaka alobi na opesa boye boye, elobi okuti ye malade. Donc Nzambe akokisaka calendrier wana mpo tofingama to totyolama te ndenge ndenge oyo toteninga bapropos na kati ya émission oyo. Eza ta mosusu avantage na biso. Comprendre? Ta mosusu keno moto akopambola nga aza parmi na bavoyage tokokende. Donc funa souhaite ke tokende mpo lipambola nasala nini, nasimba ngo na maboko. Donc mokonzi eza ayaki, travail ezongaka ndenge ezalaka, deuxième volume. En tout cas naza na prix ya koloba ngo te, parce que nanu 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 namoni te keno affiche ebimi keno deuxième volet ma jour kingani. Donc c'est ça. Et puis je tiens infiniment à saluer Christian Konda CG de l'orchestre. Et puis ba nyonso bazalaka pembeni na Ibrator, Taboche le père oye mo mbengaka, tobengaka ye deuxième personnalité. Et pourquoi pas à Trisson Marc garde-robe. Et pourquoi pas à Yannick, mon frère Yannick, place Azali. En tout cas, ah, naloba neti nini, baya Michel Bakala Marti de la Salle, Baleki ebele. Ba Nick Sheta bazali. En tout cas, Tibo Maso na bwaki ye te, esalanga ma fo. Ah, fo luka ye. Ye ma funa luka ye, funa luka ye yani. En attendant, apesi bambote na Credo Molema Lusa Mokonzi, bambote na Dabi Ukula Levenganga, Eric Temba Mopila, balobi ya bacontre maître, bambote na maître Yuku Papa na Grâce depuis Brésil e bambote ebele. Qui encore? Nabosani nani? Naboleki ebele. Ange Noir Évêque, nabosani te. Magali Sisi, bambote ebele na Mariam Lungwila 7 7. Donc toujours na Vermala, on est ensemble. Donc ozwi kombo ngo? Ah oui, donc Yannick Bokana, Bokana et ba Yannick, donc famille Bokana tout. Ah, donc je vous salue, puis ba meilleur V, Trisson Maragar de Segundo encore. Bato nyonso balinganga ya Michel, ya Michel Bakala Marti la Sab, répète encore. Na la vie nanga sune Chani Batoué, c'est le mystère. Ya mère na so meke bensika et bato tout balingaka Dr Moto Akala. Comprends, so natangi kombo to bopesanga fo te parce que boleki tellement ebele. Deuxième volume oya, bokoyoka ndenge noko ake nango lisu likolo. En tout cas, merci, meilleur vie na bato nyonso, kimia na Nkolo ebatela bino esika bozali. Pourquoi pas na yo mo mon collègue et pourquoi na nsima ya matalatala, coup de chapeau. Yule Yantarkabi. Yule Yantarkabi, eh, comment makasi, eh? Yantarkabir. Yantarkabi, Yantarkabi. Ah ouais, donc bato nyonso et pourquoi pas l'espace na biso ya kitoko, eh, donc Flat Hotel Prestige, eh, yango oyo tozalaka zalaka, comprend, Dede Zara Makenze kolo esika, coup de chapeau. Numéro de téléphone donc tabango bien. Ah oui, en tout cas, rappelez nga numéro na nga eza plus 243 81 40 081. Ouf là, plus 240 43 81 151 44 et 80 80 081 151 44 80. Donc wana bakozwanga. Voilà, d'accord, vous comprenez que tozalaka en pleine émission ekendaka boye. En tout cas, merci. L'espace Flat Hotel Prestige ezalaka na Prince Universitaire, juste na Yolo Médical, en face à garage babiso remettre na station Indienne. Donc toujours boye awa mpona mopepa kitoko, baséjour mwa terrasse eza mpe na ndenge akimia mpe wana mer ekendaka bien. En tout cas, avant de clôturer, j'ai dit un grand merci na Vasco Muya Escobar. Balobi en tout cas merci infiniment pour tout, mpona kosunga, oli kosunga bato, bageste bien osala eza vraiment kitoko. Prese Watelo Pumbwe, bambote ebele. Raker Rabi Mavakala depuis Luanda, mon pote, on est ensemble. Bambote na Evala Kwanzambi Plaisir, mon vieux. Pourquoi pas dire un grand merci na Rabi Binga Air Love, mon pote à moi. Bambote na Trésor Bakala Bakalos, bambote na John Makanda depuis Brésil, bambote ebele na Chris Le King, makambo nyonso ya keti ya Dombele na Luanda wana, moni directement organe mondialiste star à ballon. Donc ndeko de moi, ensemble na Gouti la pause na Ilia. Donc on est ensemble. Nous voici arrivés pratiquement à la fin. C'était le réel plaisir de recevoir pour vous l'artiste Flavien Dorta du groupe Contre-Maître de l'artiste Ibrator Piana. Abetika bapemba solo bapemba. En tout cas, bozape te, okutani na émission, tala, tika commentaire, like et osala biso vraiment bien. En tout cas, restez branchés sur Congo Sous Télévision. Awa nde makambo ya kitoko, banews ya bien. Au revoir, bye, à la prochaine rendez-vous.